matondo mingi na bino banso bayindo bayibuzali kolanda biso na mokili mobimba mingi mpenza na mikili ya poto mpe bongo awa na Congo elongo na Afrika mobimba ezali biso ngunza manoka matomina oyo banso boyebi liboso na bino lisusu na ntina ya kosolola kotalisa bino kolandela bomo ya bayindo evolution na biso mingi mpenza kotala etumba oyo toza na yango ya kolamusa conscience ya bayindo na biteni nyonso bayindo bazali yambo nano esengeli boka koyeba ete moyindo aza na kapasite ya kobota mundele kasi mundele aza na kapasite te ya kobota moyindo soki tokoloba thèse wana eza na lolenge ebele oyo tokoki kolimbola yambo nano esengeli boka koyeba ete bana nyonso biso tobotaka biso bayindo ezalaka na mwa rare nango moni oboti mwana abotami moyindo mpe akoli moyindo me mingi ezalaka oboti mwana abimi pembe na kokola na ye nde azwi langi na bino baboti to moyindo ezalaka elembo nini ezalaka kaka mpona kolakisa epai ya bayindo ete moyindo couleur wana ya moyindo ezali couleur oyo epesi bacouleur nyonso ya mokili kasi ozala moyindo ezali nde tata mokili parce tata mokili ye moto ya liboso moto aboti bacouleur nyonso tozali komona bakata mokili ya mosuni yango omoni te moyindo azala na kapasite ya kobota mondele na bomwana nde ntango mwana azokola nde mwana wana akokende kobota sikoyo akopesa sikoyo langi oyo ye azali yango bomonaka boye na maboko na biso na batia maboko na biso ezalaka pembe mpe na tia makolo na biso ezalaka pembe elakisaka boye ete moyindo lokola tobotaka deja mwana aza pembe engolobake mindele bazandi bana wana quelque soit bakola na niveau oyo bango bakomeli quelque soit bazosala makasi na mayele na bango ya mabe mpona kokamba kokonza bayindo me baza kaka bana mike oyo biso bayindo tobota to oyo biso bayindo tokela me eloko oyo ezosalaka lelo bakoma na niveau oyo bakomi po ete bazwa nyama tumbwa na kati ya zamba bayeni na kati ya mokili baforme bapesi ye kombo sikoyo mbwa akomi kokende kokanga sikoyo banike na ye banyama ndekolo mbwa azoseka parce so akangi nyama aye na mokuwa epai na ye ye alie musuni aye na epai na ye alie musuni abwakeli mbwa mokuwa nde yango ezosala inconscience wana ya bayindo nde bayindo bazokoma te kocomprendre tina 2019 oyo tozali Congo ekoki kotambola ndenge nini mpe Afrique ekoki kotambola ndenge nini na kointerpele mingi baye oyo babengaka bakombata mpe mingi baye mosusu bazobundela bayindo na biteni nyonso bazali esengeli boyeba boye moyindo mundele aza mwana moke mundele tosimbaka ye moni mundele toniataka ye sur le plan spirituel mundele aza na langage te aza na force moko te oyo akobundisa Afrique epa kobundisa bayindo mais sur le plan physique nde mundele a colonisé tout bongo alongi physique ya bayindo parce que soko okangi moyindo na conscience na ye okangi mpe molimo na ye soki ti lelo bayindo bazokoma te ya kocomprendre esika tokomi na kati etumba oyo ezali suite ke boyebi ya moyindo ya mundele ekoti na kati ya mokili ya moyindo mayele mabe ekoti na kati ya moyindo nde moyindo abandi komona mundele c'est comme si être moko boye akokani na tata mokili nzoka mundele aza mosika ya tata mokili atali nzaka akoma te spiritualité nefandi epai na biso bayindo spiritualité nefandi na kati ya mboka ya Congo sikoyo na ngonga oyo tokomi mpe bongo kolandela etinda mpe bilaka ya mfumuki mbango ezali nanu esengo makasi na biso bayindo toyeba boye religion oyo tobunda banda kala oyo fumuki mbango amikabaka mbeka 30 ans na boloko oyo yaki mpavita ndimaki batumba ye na ngonga oyo na kati ya Congo religion africaine ezali mpe eza koevolue sikoyo balangage nyonso religion africaine ezoloba na motu na bango fumukusu ndenge azali kokende koloba bato baza na posa bavivre miracle oyo batangisa bango na bible nzoka bamiracle mingi batangisa na bible eza lokuta ya lokuta na lokuta mutu oyo ayaka na miracle ezalaka mingi mobikisi
tozwa Fumukimbangu nde asala miracle mais miracle Fumukimbangu asalaka o asalaka ezali te ke lelo oyo tososola ngo bongo parce que asala miracle oyo ezalaki na bososoli makasi ya kolamusa bayindo mpona kolakisa ete kozwa masala soso ebongwani ekomi ndeke mpe ndeka pumbwe engoloba te na nzela na ye moyindo akokende liboso kobongola ndika popola ekoma ndika ya petu engoloba ke na nzela Fumukimbangu moyindo akozonga lisusu valeur na ye oyo azalaka na yango nde bongo Fumukimbangu mpona koluka kozongisa valeur wana nde alakaki no motangisi nde moto akoya kozongisa valeur ya bayindo mais faut boyeba boye mokila molimo tata mokeli azali na milimo oyo ezali milimo secondaire milimo eza peli na ye premier milimo oyo yakelaki eza milimo secondaire soki tata mokeli atindi molimo na ye na kati ya mokila mosuni na milimo wana mpe oyo ezalaki secondaire eyaka elongo na kati ya mokila mosuni mpona ekokisa etinda ya tata mokeli na sous d'ordre ya tata mokeli oyo aza représente na mosuni oyo alati ndakisa ndeti biso toza na président na biso ya bangunza toza na mokonzi na biso ya bangunza oyo aza koreprésente Fumukimbangu na kati ya mokila mosuni oyo biso sikoyo bangunza tozali pene mpona kosala nini koencadre mais tant que ba mot d'ordre ya motu na biso eke ezali te ezoyokama te ezolandama te ezosimbama te epai ya bayindo tozolekisa temps na biso na ignorance ya makasi ya makasi ya makasi parce que na ngonga oyo catholique aza eloko koloba te parce que catholique esi tolongaki catholique na 2018 parce que makanisi na bino nde bozotala sikoyo libuka oyo batutela pipika na gaz preuve année bauti kozingisa bato soko basala marche esimbi te parce que catholique esi force netilaki na 2019 tozokende sikoyo kosangisa force ya Fumukimbangu po ete 2021 boremarke siko force yango posa na ngai ezali boye soki na ye liboso na bino bandeko bozolanda biso esika bino bozali mingi boza na mokili ya poto boyebi ke eza na elaka moko Fumukimbangu alakaki mingi bazali na poto bakokende mpona koluka bolamu kuna lisusu bakozonga na bacercueil bakozonga na bibende mingi mpe bakokundama kuna elaka wana interpelaka bino na nini lelo oyo bangunza bazosala defile na baitando inene mpona kokende kolamusa bino makanisi ete ngonga ya biso bayindo ezali et pourtant religion chrétien force ya religion chrétien ewutaka mingi na bagénéon groupe wana ya bagénéon nde basanganaka mpona kosoutenir religion chrétien lelo oyo force ya religion africaine il faut bino bato oyo bozali na posa Fumukimbangu asala epai na bino bosoutenir bangunza po ete bangunza baévolue na kopesa ndakisa moko lelo bayindo mingi conscience ya bayindo ezali ya kokangama il faut kolamusa conscience ya bayindo mpona kolamusa conscience ya bayindo baza ebele surtout mingi na kati ya mboka na biso RDC na plein fond bandundu okoti na bakati tokende baéquateur na bakati tokende na bakivu tokende na Maniema tokei na bisika mo ebele Butembo nyonso wana ezosenga bakoki mpona kotambola bongo me bino bayindo bakombata oyo bozobunda na mikili ya poto esengeli bosunga bangunza mpona kozwa mapamboli oza na posa bakoko na yo balamuka oza na posa bakoko na yo basunga ndenge toteyaka na baémission uti koleka ete misise ya nzete nde moto eyesaka sikoyo nzete nde moto epesaka nzete bambuma yo mpe ndenge oza wana esika yo ozali oza na posa okoma makasi okoma na makoki okoma na mapamboli ozala na mapamboli obota bana na mapamboli nzoka misisa na bino nde religion sikoyo africain oyo ebotani nde misisa na bino na kati na nzela ya religion nde esika oyo ekolamusa bakoko na yo mpona bakoko na yo baya kopambola yo makambo na yo sikoyo esala nini emata nzoka religion africain aza na posa ya kotonga batemple oyo biso tobengaka kilombo religion africain aza na posa ya kotinda bamissionnaire to bongo bangunza parti par mpona koteya koevangelize kolamusa concept ya bayindo religion africain aza na posa ya kotangisa bayindo ngolo bake kosala bapublication to bongo kosala balivre ebele ekwa kopanzana religion africain aza na posa ete asala
asala ba biro o ezaki ekoyamba siko bayindo to bongo bandako o ekoyamba bayindo bakoya kasi bino na poto kuna boza na posa ya mapamboli mais bozoyeba te mapamboli bozo yango wapi na yango bandeko na nga bayindo tozokende na 2021 esika centenaire ya Mfumuki Mbangu ekokoka na mokili mobimba 100 ans ya kozonga ya mobikisi na mokila molimo baefe nango esalamaka nzoka nde po ete bayindo bako comprendre po ete bakongolais oyo bako comprendre ke 100 ans ya Mfumuki Mbangu eza na 2021 ezosenga sikoyo biso bangunza tosala baconférence tosala bacampagne na bisika mo ebele tosala baregroupement ya bagene kososokisa bagene ete ngongo ekoki sikoyo esengeli conscience nde bakolamuka nyonso wana ezali kosenga biso makoki sikoyo bino bolukaka mapamboli to bolukaka lilake soki Mfumuki Mbangu oyo biso nyonso tofukamela biso nyonso tokundaka aye na mokili na forme oyo azala okosunga ete mpona kaka nde achange elamba nde yango omoni ke moye tosunga mosala oyo eza te naza kointerpele moyindo nyonso esika azali bosunga religion africaine na makanisi na makoki na bisalelo po ete to avance toza na 2019 bientôt là 2020 po tokende 2021 nde na débisi epai na bino ete 2021 ezali centenaire ya Mfumuki Mbangu nzoka mpona topréparer yango il faut tobanda kopréparer yango lelo il faut kosala bacampagne kosala baconférence biso ngunza manoka elongo na bangunza nyonso toza prêt ya kosala baconférence ya kosala bacampagne kodéfier nini bambwa ya bayindo mosusu na bengi bambwa ya bayindo ngolo bapaster mpe bongo na baevêque oyo mondele abongola na po moyindo toza prêt ya kosala yango tozosenga kaka contribution na bino mpona tosala mosala yango matondo